Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Dola musa mutakufa. Mais na entité na ngakoti na Caracas ya enveloppe Oyo ya mutakufa la muki ya telemi. Baza wapi pona bino? Kimbangu Oyo tuzoloba o azana nkamba avec kwa pamba bacha vrai Kimbangu corne za tilelo na Belgique. Akay wane za kifungwa muki. Nzoto ezana kati wana. Eza Kimbangu tilelo corne za Belgique. Alors na sport na bakisi tuwa na zalaki nango na buka camarade na nga loboko. Deyo komaka soda mwana temi. Ouais, nga na komaka soda ya Monda Chemi. Na komi soldat ya Monda Chemi. Tobunda premier bitumba na 97. Andika wana bonoza ndika komi bombe wana ozandile. Kasi eza ancestral. Eza kibokoko tozosala rango tozosala mandanda. Pour le 2012-2013 hein, na oui ba moi nzoto mwasi. To raisonner nga za mona 88. Na 2013 donc na garda spiritualité nga banda bo mwana ti lelo ndenge to komi boyi. Ene ko zonga elo pesa nga kanda na ba guerre wana nyonso wana Monda Chema wanga na biso. Nga na ko komiso grand mais parti on na ko sala na ko tangisa o yo pesa la ba recherche okuma grand abandi ko tangisa nga atangisa pendant 4 mois. Aye ko memangai na mai oyo ya fleuve na biso place ombengu akitela ancêtre na biso o ameminga wana asali ba prière na ye oyo ya salaki entité na ngai aye ba côté senga ta mai ya fleuve na bimi boy mbala moko kombo na ngai ye diable noir eta ba amia bato mon frère Monda Chema libélé Monda Chema boumi koleka plus que même oyebi combien de millions de personnes ba yelinga ina retraité so ba yelinga ina retraité So belona mona va docteur so ba yelinga ina retraité azongi normal wana za spirituel mais bon nga za maître ni Et ONG Vida est lancé Bongo, opération Sunga Orphelin à $1. Alia Amela Alata, initiative de Maman Emily Setimainga Mwasinzambe. Na $1 na yo, tu peux sauver une vie. Notez bien, descente et cause à la Bongo na ba orphelinat, Mokole le 24 décembre 2021. Mais surtout ça la bolam, livre souvenir et fondement. Même après la mort, même après le retour à Christ, Yaya Misana Biso et témoigné Biso Liboso Nazam. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos soins orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre $1. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimainga Nzamba Pambola yo pour na ONG Vida. Na $1 seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en bakende couper ça ba orphelin na opération meneno ba osala le 24 décembre ya année oyo nakola na moi passe mais nazala orphelin na yebi bon est-ce que o azangi baboti celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel toi na posa to c'est ça bon $1 à pam et ko foutre la orphelin mon classe to pesa $1 ya pamba pona bonne année orphelin azanga losote sosote fufu ya koliate to bimisa Christ et 4 personnes to pesa na autozana $1 na linga orphelin on a lobby $1 na biso ya ndena olo babwe benga na numéro wana opesa $1 no ndenga na zo pesa tout à l'heure Soki ozalaka motema malamu ya kusunga tala canal malamu ya kotina mbongo na yo tole bongo na M-Pesa e-bank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya koboya kopesa $1 na ONG Vida pona kosunga bana etike façon na ko papolela ye akolapa c'est le pasteur Lité Akanda Mutakala Nankolo. Situé au cœur de Kinshasa, hôtel-restaurant Renaissance Jumeau, avec un charmant décor, un confort exceptionnel, bon rapport qualité-service-prix. Service en salle et room service impeccable. Hôtel-restaurant Renaissance Jumeau, au croisement d'Ibaya Kassavou. Avenue d'Ibaya A2, quartier Matongé, commune de Kalamou.
Vous allez belé beaucoup de l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote, balanyo c'est chez Biso TV. Oui, mais là mon émission a bino réponse à nos questions. Yande ko na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chez Biso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Bote, balanyo c'est chez Biso Télévision. Tombé bino, boy mala mon émission a bino réponse à nos questions. Émission Oyo salarié te tous à la razala kaka makasi to yeba ete nzamba zali de tout le voix hein pour nzamba banani mais sataka azara moko sata mindele to yeba ete sata bayindo to yeba ete sata boto yeba ete. Pour nini côté kuna ezalaka bien côté na biso to zara na ba divergence alors côté wana moi en tout cas je n'arrive même pas à excusez-moi comment je peux le dire à digérer ça donc voilà merci comme ça à toute l'équipe de chez Biso Télévision, merci à Chris derrière la caméra ainsi qu'à tous nos réalisateurs. Je salue Eli Elias sans oublier Denis Monsolo à la réalisation. Voilà, c'est une chaîne qui vous ressemble. Aujourd'hui là on est à 132 000 abonnés. On vous demande alors de vous abonner très massivement sur votre chaîne chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. C'est simple, si c'est la première fois que vous nous captez, comme je l'ai dit d'habitude, allez là, c'est écrit en rouge, s'abonner, appuyer ou cliquer si vous le suivez par ordinateur. Il y aura une cloche évidemment qui va sortir, alors appuyez sur la cloche pour avoir toutes les notifications sur votre chaîne chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Voilà, aujourd'hui l'actualité nous oblige de parler, mais avant de parler de l'actualité de Coco Dioko, on va essayer un peu de parler sur cet homme, Tozani Awawa, avec des documents à l'appui. Hein. On vous montre ce document, c'est avec des documents à l'appui. On va parler, il fait partie de la ministère de la Santé, on peut le dire comme ça, mais il est tradit. C'est Maître Noir, c'est ça son nom. On va parler de la spiritualité et puis qui est Maître Noir, mais il fait partie de la santé, ministère de la Santé. Il est Azama Kassina retraité na tradit. Donc, il est pénal côté wana tradit, il est fort. Ben, on va parler sur l'actualité. Torosi Mbappé, moi, je branche sur Mickey, Torosi Mbappé, pouvoir ancestral Nabiso avec Maître Noir. Maître Noir, Matondo. Oui, Matondo. Yengeki no mbote na bino nyonso Maître Noir yeyo. Siko toza na Kinshasa. Voilà. Bonne santé. En tout cas, super posé, naza vraiment malamu na makasi bakoko. Na makasi bakoko, hein. Yamba na biso ebele mais yo to moni pena oza o administration mobimba ministère de la santé, organisation mondiale missionnaire, extension missionnaire d'Afrique centrale, RDC, et on rappelle que aussi na mboka Congo central. Ouais, na outi na Congo central précisément na Matadi. Bon, na fandi kuna o koleli peka kuna. Oui, na botami na Matadi, na koli na Matadi. Natangi ba classe na Matadi. Olingi Kinshasa de point. Non. Non, moi ça Kinshasa moi. Donc Kinshasa non, ezana première na moité. Au moni place oyo botameli ba camarades no bazawa na famille, vraiment famille zate. Ezara o ya faire aux autres. Na ya faire kana zongi. Mais kuna des familles zali donc place na koleli donc voilà, on est à ville na ngai. Siko to sur la moutier. Maître Noir. Noir pour nani. Bon, Maître Noir ngane na kata on a gemokuse comme on est Maître Diable Noir donc Diable on a longolango na chaka Maître. Diable. Oui, il a Maître Diable Noir. Donc Diable wana ngamo na longolango donc chaka mbala moko Maître Noir. Mais une place au Kenya ni wapesa au combat. Oui, on est dans combat baptême. Combo on est dans combo vraiment ya baptême. Ils ont comme moni na spiritualité. aux baptême pour bono sala makambo o union so oyo aussi na initiation au comme na degré moko esprit no bando bima déjà tozwaka baptême. Baptême on yango ne sala raké moto bano sala musala ozomona. Alors baptême wana kombo iyaka. Kombo entité no akoya oyo bano ko porter o ko collaborer na kombo na yo. Alors na doit ko kombo na ngawana yango siko bato nyonso bayebelinga presque do o abenginga na kombo na nga ndako vraiment yebinga bomwa. Voilà. Yo mo yebi ke diable za dia mabe yango tango kolo comprendre et puis spiritualité fani makaso bité na longola dia. Non na longola na nga yango te. Na longola na ngo yango te. Nga na kata donc eza lokola mutu mso komboni kozala na kata komboni na kimukuse. O comprendre ngo na zuko komboni na kata na nga na kimukuse. O tanga na mukuse. Maintenant tu vas bébé biso na biographie. Non. O bana ndenge nini poli loko ba mettre. Bon, nga vraiment makambo na sala ka izali banda bomwana. Mazali déjà na comportement soki na moni maître moi na caractère zo kata bakisa bitumba
nake oyiba liputa mama na ke bakatinga banzolo bakisa bitumba wana donc na komo sala ndengo wana po ngaza luka kisa bitumba donc akisa bitumba na za kuluka na bomwana nga bazamba gore bakukao biloko nyonso na za kuluka oui na zo kango bakosa ngai na zo kango na kutana na maître mo apesa ngai yango na yeba akufa atofana na kapu santum aga apesa ngai biloko wana alors na sport na bakisi tu wana zalaki nango na buka camarade na nga loboko na buka ye loboko papa eko décider non yo ki bandé leki trop kende interna na ke interna na commune interna wana na mpona kenda ki interna na mbata fiala ba o ba yombe ba ibi mbata fiala na kende interna na mbata fiala na commune na mbata fiala so na mboko leki po oza la l'aise faut la depth ya monda chimi na ko kuta bundu dia Congo o komba bundu dia Mayala donc kotaka nini donc na zana interna na miso Kasavubu na ekota na BDK bundu dia Congo bundu dia Congo wana eko mafuna za la likesa simple na eko mankenge donc ba soldat o ya monda chemi de yo komaka soldat monda chemi ouais ngana komaka soldat ya monda chemi na komi soldat ya monda chemi to bunda premier bitumba na 97 to bunda premier bitumba na 97 Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Voilà, chers amis internautes, comme je vous dis toujours à chaque fois, j'essaie d'innover à chaque de mes émissions, faire à l'intérieur du plateau ou soit faire ça à l'extérieur, voir la nature, voir le paysage de l'Afrique, surtout de notre pays, la République démocratique du Congo. Oyo rubrique nanga, na moto za kata biro, na moto bimi banda totambola. Alors, to meka osonga muke maître noir, obi okoma na adepte. Na koma ki adepte à monda chemi. Oui, na sala kuna presque 3 ans en Ndambu. Parce que yo zarandeni po se rana pe mo non, nazalaki déjà pour nazalaki déjà soldat, nazalaki déjà Sobino wana bunda. Oui, biso ngani nazalaki mutu mo biso tozalaki bana o tozalaki 5, moi on a biso kufa, nendinga, tozalaki batu mo tozalaki na premier jeep, soki bitumba biso. On a le tableau qu'on a rouge. Oui. Donc journée où yanda ndako biloko mso petit lelo ezali tozalaki na premier jeep. Donc o achetembe akobeta soki des pauvres ba image on na YouTube. Oyo esalama na sumbi tozalaka wana do tobunda bitumba wana bao bakufa bao yo batikala donc biso oyo tilelo mais ba no beta bino bomba ça oui ezako kota te na tuna sikatisa lisasi awa mbo vike ta plateau moyena la kisango ezate donc tomba ça c'est kota le bono bopupola to popola ba masasi wana nyonso wana parce que to beta non bon ezate témoignage no hein histoire nous bandika wana bono zandika comme bombe wana zandeli kasi eza ancestral eza kibokoko tozosala kango tozosala mandanda avant que commandé wana tozozwa kango to chana kati ya cercle tozosala kana tosali ba mandat to kangi ba carême et komi bombe on comprend donc nzeta kombo tozozwa rebelle nzeta kombo vraiment aux nzeta kombo bo flèche ezati otubo bendi bo tikele ki écouter mukunda kofi nzeta kombo tosala ngoni on wana donc ngabo mponga na ko yiba mwasi na 2000 na ko ba 2012 2013 hein na ko yiba mwa nzoto mwasi. Wow. 2012-2013. So raisonné ngaza mona 88. 2013. Donc na garda spiritualité na banda bo mwana ti lelo ndenge to komi boyi. On comprend. Et na longo wana ba mama ba moye ba makama na zoki lisasi ba bino funa zong. Ene ko zong. Lisasi yeux. Ouais, ene ko zonga elo pesa nga kanda na ba guerre wana nyonso wana. Mwanda chema wanga na biso. Biso to za accompagner na ba guerre tout wana. Era wanga ni biso. Non, alobaki ke bato wana bakufu basoda wana baza basoda na teponga na tinda ki te mutu abima. Tandis que confine eutaki epana ye. Ena ko koma lobi non, na kambo yo. Il faut na tika na okinde sunde ngwana te parce que ba mininga po kala kaka na guerre wana tozalaki dernier bitumba. Po bitumba ngana bunda comme 3 bitumba. To bundi na bundi wana ya 2007, il y a 2009. Il y a 2009, to bundi na mbata si ala wana. Tozalaki 24 et tozalaki 44. 44 on a 19 morts. To longo 19 morts côté na biso, mboya ba soldat na rolobate. 19 morts côté na biso. To kundi baninga na biso, to tui délégation te yoko chapua na sumbi. Ba to longo awa to kemaki na pillage. Et toke kuna na toke na pillage to poussana na biso totambola wana vraiment massacre ezalaki makasi bato bakufa ki ebele alors natali siko ba camarade na ngai ebele
mibale tozala ba moko bakufi bakundi bango sans de l'autre côté ni to botuzuka to témoin le boto tie bango ba famille bango etikali me yo wangani eloko ezate ke ngenga na tindaki bango te na yebi bango te alors eloko on esalaki vraiment na kité BDK na kozonga na Kinshasa et parlo na matadi voilà na kozonga na matadi na kozonga pona zoki bal zoki bal ba kozonga pona sala 2 semaines na Zamba 2 semaines ba kozonga vike na yeba koloba lingala na Kongo bien donc et nazo ya na nzila nazo lobaka mingi lingala po ezaki ba frontière ba barrière pardon c'est ça balongoli na komi awa ene kuma awa na continuer mystère na continuer mystère na yeko kutana na vie na ngamoko boy pro nani promo Djibril ouais na kutana promo Djibril bino na tante ko tangisa yo mais kaza na camarade na ngamoko boy bazaka associé na mort nani abu yansine fulakan ne ko dépend na ya abu yansine bino eza problème te fike camarade na tindi yo na abani ko tangisa nga quelques minutes après quelques temps un mois ndambo ayeko voyager aux États-Unis alors benga non ndeza bona ozonga soute mais promo azali vika zongi matadi beaucoup tania tangisa on a ke promo lobelinga pesa nga kondition lobeli ke kanyon sozana ngotikala na pantalon moko chemise moko single moko lipapa moko tikala kaka na mbetu na yo oyo lalelaka biloko nyonso na koteka bana zaki pe na biloko te ya zaki na mbongo ebele on comprend na suna teki biloko na kimbo donc ça boutique na la costume le pantalon oyo donc na place ka ko la biloko nyonso nda koteka na bilamba zombongo yo pesanga na sala una zimbongo na ko pesa bandi ko tangisanga na bino alobelanga eloko moko lobelinga mystère ngana ko komiso grand mais parti on na ko sala na ko tangisa o yo pesa la ba recherche okuma grand abandi ko tangisanga atangisinga pendant 4 mois. Le yo moko zana pour ça quoi apprendre. Oui, c'est pour ça quoi apprendre. 4 mois. Na kinaranda kune 6 heures 8 heures na zongi nda aussi kona kendaka siko pied. De songi na zimbongo c'est donc suka mbongo na ko zala dango on a sombela biscuit to bombe so na zimbongo fona kende ko tika ngo kuneza confine. Donc na simba ka susu mbongo te nini te na koma bizarre. Na simba sumbongo te nini 4 mois ekoki. Ayeko memangai na mai oyo ya fleuve na biso place ombengu akitela ancêtre na biso oyo akita na Singasuki place on est comme chaîne ameminga wana asali ba prière na ye oyo ya salaki entité na ngai aye o babinga na famille ya kubura aye apesi kombo estenge mkena zo baptême na zo baptême kombo apesa ko ya diable er ba côté senga ta ya fleuve na bimi boy mbala moko kombo na ngai ye diable noir eloko alobela ngai alobelinga moni connaissance na tangelio banda lelo ti mukolo kokufa ko tikola so nzala te pena lala ka penzala te donc même ata ebele te nazana ba meuble te mais les fils que ya muki siko maître noir nani to posa tota mola na biso to la moi mon PPO ça la biso bien nani oyo apesa ko posa ya kota moi ezaki yemoko nani oya BDK non nga premièrement nanu est-ce que la famille na famille nga déjà na zaija moni laka nga makambo nango na lukango eza famille te ndenge bato nso bayaka na plateau bazoloba non makambo nango bate non nga batekelanga te mais na yeba ke luko moko koko na biso ava kufa koko na biso ya mobile ava kufa atanga basoyi na munoko na makolo tina boye parce que akufa na misu nanga po era kufa to zaika biso mbala do kata motema nga na zotala on comprend pe mukolo te solana ne butu mobimba alobela ngelo ko moko ndenge ozani ngona tikelo o garder libota on comprend garder libo parce que na famille maman na biso ngaza mona lia mobali ya liboso ya mukolo donc ngaza première né ya mobali do bango nyonso batikele ba grand sœur baza mikolo mais ngaza mo abi yonde atikelio na garder libota dem to gérer libota en tout cas mon frère eloko wana na monango avant na kota ba makambo nanga awa ba kotelanga na ndako bachanga bambeli avant mystère wana na momuke en tout cas koko na biso wana aya na hôpital batu ba mona ebo lisolo ona obetela eza archifoté docteur wana azali OK ce qui un jour obeti tourna vina nanga to na ngomimo na docteur wana akolobela yo aza docteur amona koko na biso ekotalanga na hôpital wana de akufa kala ekotalanga vraiment na hôpital babengi mama na biso bachaka wapi bachanga ya gorge ya gorge ozomo
La monnaie en belle gorge. Bela gorge bachanga. Et batonga koko. Batonga ngai na donc raisonner nazaki ko la bachenga bela gorge. On a mystère exacté na des sportifs. Donc au monde ke ba maso obetaka ba maso no trop ba lingelo siko boule. Ba bomora. Et ça la qui seconde ngwana. Ce qu'on a hôpital. Koko na biso aya. Vous comprenez? Aya vraiment na hôpital. Ba ye ko lobela maman na biso, papa na bino azali banda. Maman na ya moni mutu te alakisi na photo na ye. Alobi est-ce que o alobi ye yo afanda ki wana na kwa azotala mona no na vitre. Vous comprenez? Koko mina mbali. Ya mobali. Aya. Donc ndenge nazalaka boy apart na ba entité na tambola na koko na biso. Yango na regretaka ndenge place ba cimetière place ba kundai batunga bandako. Yaza mutu mofo lelo na tongile ne fiske ata mozole. Bandako wana mbongo nyusu na liaka ngona famille. Mais na lobi teke biloko na biso oyo. Et utafatu mais ba chance mutu na kuta na nango. Eza bénédiction oyo uta DJ panaye. OK. Donc yango wana presque biographie na kimkusi yango wana. Siko bino mutu bosaka ta mwa na ba viona mwana ntemi to beta mo lisola fa to kota na oya yo pena ya yo yango yo po moi actualité pesa obligé biso mais fia comment dire moi mutu comment moi boyer moi nini est-ce que les adui ya ba force eta ba ami ya bato eta ba ami ya bato mon frère mwana ntema liebele mwana ntema bomi koleka plus que même on dit combien de millions de personnes yes solo so kena banzelo ya ba mayumba so kutika place moko boye mabele etunda boye bakunda bato webi combien de personnes bakufi combien de personnes bakufi monda chemi alingaki eloko nga na mone mabe yo za muluba nga za mukongo za musoli biso nyonso toza ba ne Kongo voilà mais yesiko alinga kabula Kongo ye akoma Kongo ekoma mboka nango ko topeza la mboka na mso za la rata mon frère. Vous comprenez? Donc mon dachemi vraiment en tout cas sorry. Mon dachemi ali trop. Yango mona koma lokola ndengo na comme fumu kobo. Tilelo continue makambo na. Tilelo monte batone ba kufara tilelo. Donc mon dachemi avant un système ya domination moko so motanga ba prière na ye. Domination moko be la taka muto o raisonner sous bien té. O mona ozo sala yango malamu. Yango mona oui, le rôle de moteur mingi mais osa tant que le babon osa peut médecin tradit. Oui, parce que oyo eza province du Congo santé ministère de la santé provincial de ministère de la santé mais coordination provinciale. Yango yo oza ba bloc na yo. Ça dit que au traitera peu beaucoup. Oui. Tant ozo mabuma wana to sonde tinde kwa miso kokodioko. O mona moi bakamozolo ba ma kokodioko liboma ba meme na CNPP est-ce que boma boma miso se faut que na ba CNPP. To eko si la peine bloc ba tradio yo ça. Oui. Mais mingi maboma liboma za la défense oui na tout traitera so ba yelinga ina au traité so ba yelinga ina au traité so ba yelona mon za docteur so ba yelinga ina au traité azongi normal on est spirituel mais bon nga za maître ni ba yena au traité bon ba to na traitera na ye aleki ba onani au moins le lobelo liboma za na décence mteza ba malaria et matio et puis c'est fou ben ba surcharge na mutu ba mela biloko nyonso wana mais liboma mutu ezalaka vraiment ou eza vraiment spiritualité ba betonde liboma bilombi liboma oui ba ko beto liboma ou soit lukaki makambo ou to si contraté après pécio retour. Oui, il faut payer ça au retour. Ça na biso muke to fanda parce que ma solo comme makitoko voilà. Merci na batunyo so bozola na biso témoignage o ezaya maître noir oyo moko ya ba pouvoir ancestral fandi katina yo. Oui, donc médecin tradit ndenge na libenga kalungi ya Congo donc chez Biso Télévision chaîne oyo ekokani na yo. Le liboma musu ba beta on. Oui, ba beto pe liboma nde ba bwa kila kambas ba bwa kilo pe liboma. Mais liboma musu ezala ke okinda ko simba biloko okokisi bikila te obeli liboma. Et puis qu'il y a biloko no awa ne na tanga ba komi spécialité. Donc bani makambo na 2009. Makambo ozomona bien 2009. Ozomona mbona utolo bango ba na utolo bilo ani. Spécialité no pe autre maladie traité bamba sous bampese mais spécialité magie. Magie on ngomba kisiti. Oui, bon nous sommes tabakis. On a un oui, nous avons un docteur, donc bon médecin. Il faut avoir une chose. Bon, par exemple, comme exemple, il y a un kanyo na mai. Malade, il y a un nzoto. Si il y a un bateau, il y a un baby si il y a un boma. Non, nous avons un bisam tous les bons matins. Et là, comme on conseille à Pessangaï, na simba makila te. Tu comprends? Na bible ça va monter.
nga na bibisa moto te nde naza boye omoni mosala oyo bato ebele basalaka mystère mpo bamona bango danger mais nga oza mosala na nga famille na nga babuku amelaka awa nyonso naza ngo na vie na gani yango awa soki lelo naza na mboka oyo awa nakiti eza mpona mystère sans que mystère nakozala awa te comprendre sans que mystère nakozala awa te donc naza maître moko bomoni lelo bato ebele bayaka baza bamaître complet te yoza maître complet mais kasi nayebi kotete na mosuli ti na molimo mais naza complet bakanini ya molimo oyo ekomela opela nga nasalaka affaire tout oyo etangami ya spiritualité nyonso moto akoluka mais na bacondition na mosusu oyo napozaka na bato tout oyo eza spiritualité omoni makambo ebele tokosalela yango bapublicité na télévision te comprendre au maître noir tout en camo donc nde nazoleka omoni mikando eza pose wango eza plus de $2000 solo. Plus de $2000. Mikanda on. Plus de $2000. Chaque année, on a versé mbongo. Na kesha lita donc ndena za bonne za bona contre. Le problème il y a ndeti ba bande kona biso ba oya za liboma o. Kokodioko. Ye ezaki ce que ça problème mo physique. Au traiter na traitement na oya. Banzete ni losalila. Mbo to salila ba panza, ba binyumba, ba bikese, banzete ze belé. Banzete ze belé. Ba hémorroïde. Non, ba hémorroïde, ils banzeta manga, ba tangawis. On comprend. Bo ba pese na ba mbaso. Pese ils na nzete moko boye. Omoni banzete oyo izate. Izaka kuna. Izate. Ana na mona ngote. Surtout bosala ba kisi wana bokoko wana. Boza maloba boloba na kati. Mais fona sakate. Il faut na loba, fona saka. Eza kisi na opesa. Nga so traiter mutu ni bande na lobela ko na lobaka ni. Mama nga zo traiter nga na fongoli motema, je peux fongola motema, ça na confiance nanga. On comprend. Au monde je so na lobi jelo kwa ndengwana. Do na fongo déjà motema nga na traiter ka mutu tala ka mbongo te. Pe mystère ezala ka mbongo te. Muta ko shote makambo zo sala ka za mbongo te. Makambo za mbongo te. Pona lobi makambo za mbongo te. Mon frère, to kutana belé. Omoni makambo mutu msoki ndeza ngono sali kambo to sengi mutu mbongo non ezala te ça oui non ezala te na mystique ba sala kana no musala bongo ba futa yo mutu client na asombe biloko apeso sala musala bongo ba futi yo na sima wow donc na mystère ezala te ndeza ngona na pe mystère un bon maître asenga ka mbongo boité ba senga ba pesa ke ba symbole maître vivant na ba cadeau. Le maître de la raté au nom, il faut que ça autant, il faut que ça la beau, il faut ça non. So maître nini déjà au salapé boué, alors là bah témoignage. Témoignage te roya. Sauf fan de jour regretta que loko pesa ibeta retour. Ouais. Ba retour pesa. Oui, nazo ba retour. Non, nazo ba retour belé. O nazo le belo vérité. Nazo pe ba retour pena. Omoni te zo sala ka mettre na orgueil. Ngana fanda boué. Na matadi na lobi gande tane ngwana ndena za bona 13h mutako kufa to koma 14h bo mona mo ba kwena ntamanga kufa watu lobi ngam na lié la police yi pona lobaki on comprend na lobaki donc makambo to sala ko izarto différence ni bozana ngobino na ba prophète pour ba prophète amakyo ya mabepe ba koma non siko eloko non baza ibele mais na kobomba ba secret na bango yango tina est-ce que comprendre na linga vraiment ko kota na ba BSD na linga mingi comité kanga omoni ba prophète baza bato moko oyo basalaka business na komba Jésus business ba komba Jésus ona zolobela basalaka business na komba Jésus omoni chenyo na ebike ba kolandanga basalaka business na komba Jésus ne bazande ngwa ba prophète bazo business na komba satana yo ndimino sanu non nga na za médecin nga oza musala pona kuyeba ngo na zo atang otangi na tanga ngo kotanga na to formation na lala banzala on comprend pe bato belé lelo nde bazani bazoba mabota bato belé bazoba poste la misala pona makamu nga sala business na kombo mutu te nga na diembela na mutu te nyonso na zana ngo nyonso ona zana ngo na gani ngo na peso exemple obi lelo banda tongo na meli kaka jiwa no moni wana mais na ndako na nga na to benga bango bazolia na 12h on comprend moi sina nga lambi pondu na ngombe na taka muluba bango déjà bali elaxini naza parent na lukaka mbongo fo menga na lia te me libota na nga balia bazala bien les pour sala na batu nyonso même batu babenga oui
Donc se sacrifier pour nga na se sacrifier déjà parce que yo hermo ko la nga zola la te. On comprend. Et ça na ba te bele ba benga nga bengi apesi okana ye. Tu vas passer ba ya luka nini pa. Oh ba passer ba ya luka ba mouchoir magique, ba baki magique, ba kukao qui a beti ka mutu boya kwei. Miracle ni oso mona ba pasteur ba salaka. Soki mususu eza solo mais na njela fétiche. Mususu eza makwena ya lukuta ba yokani. Boya nzambe ya solo benezara. Est-ce que mon raté ba pasteur mi ba salaka débat na ba maître te. Pour nous prouver dans le belio quoi banda ko sambela banda lelo ko ça na ndimi na proposer mutu moko débat na yo ndimi na ondima na ondima débat na pesa de to sala débat moko nini na ko le to sala débat to sala miracle yingana sambela ya sala miracle et simba do ya sambela ngana sambo fike ngande mu ndimi ya satan a sambela yo mo bi ko no mu ndimi ya satan oh il a problème ta a sambela aba do soki alingi na pesa e ba carême ata une semaine asali ba carême nayi mais to kera na plateau asala ba jeune mais na olinga za direct boy est-ce que na plateau oui na olinga so za la direct to sala vraiment direct parce que omoni boy émission ekota lelote faut za la direct ba to tuba muna ende kuna na sima caméra faut za la direct pe to chango awa pe na chembongo anje ye a $500 nga na $2000 soki asali miracle na misu na ngai c'est que na tiki makambo na ko mikreti donc yo osambeli ke maramna osala esimbati akopa ko sani lokote pe akoboya eke za ba sala nzamba so ba bo comme so ba chrétien ba bo mu tsopi tika ndeko na ngai avoye besiko uti foye bana wapi esiko avo kende foye besiko uti kisiko esiko tu uti zani ancestral na bisa bon ye bien ote bakoko na biso baza kokendaka ke alongwe matadi akomi na lubumbashi na 2 heures du temps ezalaki nani ezalaki ni ancestral na biso te pasteur nini oyo akopese ana kini lokola mwanda chemi oyo akozoba ake kokebisa mwanda chemi na ndako na ye awa na kini nani oyo akozoba tozi kaka mwanda chemi pasteur nini oyo akotelema na lelo atelemi non biso nous bato nzela kongo tolongola na bato nzela kongo tolongola nzela kongo non tolongola nzela oh toza des camps toza ba croyant bon ba tela ka Jésus zela toza ba croyant na ba chrétien tolo bana eloko moko ba parce que tout exemple à mutu moko toza ba réveil non toza ba omoni mon frère biso to kola to ba ki église des noirs islam catholique na protestant on nous soyez boy et à peine au monde ba KDC au depuis hier boye pe et bibi samas on a le besoin na pasteur mon côté au à côté les ma devant à lobby a pour nga na pesa ka défi na bi ndé na za boye to sala ka miracle na plateau donc mais émission na faut être la direct bato bazo tal donc to direct il faut être la direct peut-être tu vas mbongo Angers to tu na place bato nyoso baza pena bato mbele ba tie ba kiti bazo tal na pe soko arlinga kanga ba carême akangi ba carême ngana ko yaka boende na zabo omoni nga sala ba géo na ba bano mikimi ke ba sala na ba plateau tia bimisi ba mbongo bimisi ba bona yo la personne miracle on a ko sala ke na bimisa mbongo pour pasteur bato ba mona bimisi mbongo na ko beta mauvais loko ya mona déjà na kotina tota bimina bimindundo yo ko mindundo tala ma mero ezali na benga prophète Ézéchiel déjà problème te naza awa soka lingi o bichimage na lancer de filles nga lancer na yi donc nga naza boya naza awa bo programmer vraiment jour ye azu asambeli na ye to sala ba débat mo bote mutu mo bana ko te nzamba lo non yango te yo sambela mutakufia bola musi bilumba on comprend oya ola musa inda za nzamba so donc ngande azani ngona mais pona ngai pona ngai za facile dola musa mutakufa mais na ko zoka entité na nga koti na karakasi ya enveloppe oyo ya mutu akufia la muki ya telemi one esprit o esprit ozana ka deki na ngome yo zika on olibiki mutu alamuka mon frère mais yo force c'est c'est parce qu'on peut se forcer dans nzoto wana mon frère et l'on a l'obéli au mon spiritualité ils a qui le même ngamo ko na sala spiritualité mais non na comprendre ngona noté spiritualité ça la moi aussi à toi faut ne santé au comprendre ngote spiritualité so ki yo kenda ki ozui kopo ya spiritualité mdo so ki kuna zui ekolo na likolo et dani siko ni ne sanga ba pasteur ba limité ba limité kana nom de Jésus à part on va dire rien
bazana croyance na bango. On comprend. Un tel côté ça tourne ba mafia mon na CC wana. Mon frère, spiritualité ça va moi aussi. On te fait milo comprendre. On comprendre été. Wow. Au monde inde na za bonga lo ba vérité. Nga so tuninga question yo to sala ke simba. Na lo bilonyo so sala ke simba. Te na za pena be échec. Ayo place na za kité na tunaki ba retour nini ozo pena boye. Non, mais yango wana so to plonger déjà boyo ipetango ndang pezango to plonger pena mama mususu. To na sala pe be échec. Mais bandit pe na so pe be échec. Ni c'était na sala ke simba. Mais tout ça la rani. Mais ça, la stratégie na traité là-bas tout nanga. So na sali comme na moni que on a vu vraiment résultat ya malamuté na lukara même les kambo na saela. Voilà. Nini otoba okiko ko lancer le message na batu na so balanda biso si peuvent vous contacter. En tout cas moi j'envoie personne mais o nyasa loka benga yo asola na yo. Message nini eza na clé pour avant to zonga na pouvoir ancestral parce que ça place au fond de aussi c'est la émission. Mais numéro de téléphone yo na nous déjà batu ba yo kango pe na suka to bike to pesa. En tout cas moi je fais que mon boulot. C'est mon travail. Alors, mais quand on lobana ni loko yo na ba kradi eza la côté o nyoso eza awa na katiawa o lancer la ngona mais et loko vraiment to yebi o pena na yeli vraiment na plateau boulot bandi obeba parce que makambo be stroba comme ebele. On comprend na misangi sipena yanga moko na kati parce que biso nyonso to koma bato lokuta par rapport que biso o to za bo to bombela ngo basi na bana na famille na bato so batanga na makambo soki musale komo kufa pe avenir abana to bande kuna ngo pe komo beba. Avant que mutu otindela mutu mbongo to okuta mutu alors faut la que ça peut ba document ou azo sala ou sala musala na yi parce que médecin pour toi ba médecin mais ba document ne bimi na TV baro ce que au kosi mutu ba kango ah mon frère nga il est zela lobele loko moko hein na mutu na yibani et c'est na sika okimi to uti na kata plateau er na koti omoni mutu yebinga te ba yebi donc partout na kendaka elongi nanga oyo batu bayebinga donc na yebani déjà on comprend na yebani déjà ba document nanga yangwana o identité nanga si na moni nyaso za ba identité na ba adresse nanga service yango ouais on a ba adresse nanga no c'est ça ah nyaso za di na moni nyaso ça on comprend o moni lelo elo mona ko lobela o batu belé bazo ya koluka mbongo na internet ngana kota ngola na 2013 ndeko nanga wana mama makala do teka makala na sina ngo ba dollar vous comprenez Wanda 100 kwanza $100. Ozomona kisi mumoko ka hemorrhoïde to tekango na kisi moko ya hemorrhoïde to tekango 50 500. Donc ozoteka kisi moko ya hemorrhoïde non $50. $50. On comprend? Donc ngana lo bango vete ngana ko tika na makambo lelo bana nga bazala toujours bien. Na otika na décider pe lelo pe na tiki na makambo yo bana nga bazala na bango toujours bien. Donc to yaka na biso kaka au monde lelo to yaka rapide pour que to lancera ba message ndé to mesana. Numéro de téléphone o azana pour ça contacter nga plus 243 89 124 8871 plus 243 89 124 8871. Donc na za bo programme na ngai ezaboye. Le 27 il y a mois là. Non. Il y a novembre. Il y a mois auto banda. Ah il y a décembre. Na Dubaï. So na longo kuna na kozonga partir ba les 5. Ba les 5 na okebengela na Luanda. Les 5 donc partir ba les 15 na za na kata Luanda. Les 10 na za na Congo. Les 10 on ba les 15 na za na Lubumbashi. Donc na fin dia ça ndeni na ba nyonso ba contact ka. Oh, na musika ka ba téléphone. Omoni to classera programme. To classera programme de tozala ndengwa. Et na ouye na chaîne na bino lobini émission so ezali to classera programme. Donc il partir ba deuxième mois na za Zambie. Donc programme o eza wana yangwana o nyoso o aza ba piyo na tangi o aza kuna ko contacter. Donc bandé son numéro plus 243 89 124 8871 o lukanga akena Facebook abeti Diable Noir page na bima na Luanda na fani na Golf Doge. Na Luanda na fani na Golf Doge. Na banque BPC banque big na entrada wana bureau na ngeza wana. Donc so kimi kaka na Golf na Luanda makamba mamero za la raté. O numéro ndako za la raté. So komi na Golf Doge wana. Otuni kaka wapi bureau maître noir. Bureau na ngeza wana. Même ngana zate ba représenter nga bazala ka wana. Même na Matadi a wapi na Kin. Tout ça là na sala set nanga tout va changer. Tout landela ba document. Tozolinga ba document nango et ko kapoto lansango nazo sala pe ofelina na bande jo ko tonga na ko bengi sabino boya ko tala nde mbongo na mabe wana ka yango mbongo mabe yo ngona mbongo ya mabe
tomeli ba secret na mbongo ngo ebungi oh tika biloko wana donc presque yango wana nazana nga na posa te ya bato bachanga non esunga na ndeni nazana posa te bato bachanga un coup de pouce batindela nga mbongo pono felina na ngai ni non nga masala ngo na ba propre moyen nga même mutu aza maladie non mutu aza na maladie aya o ko benga o moni émission nde to sali yango na opesa bato bonus mais na condition que soki obengi nga na traité yo benga pe journaliste opesa témoignage pour o lobi réclamer qui peut ba retour yaka donc 5 personnes ba benga nga na émission sauf mambo na sala mambo fil 5 personnes ba benga avant na sala mambo fil ah le lendo na lo lendo te na lo lendo te na miyebi onga na zali na ko tika makambo na choda intala te. Voilà, on est arrivé presque à la fin. Ah, c'est ça, Eli derrière la caméra. Tout ce monde a le pouvoir ancestral quand tu parles là. Binobo Kangama, quand le pouvoir ancestral, mais Mingina Congo, culture Congo. Culture Congo. Beau culture Katanga. Non, culture Congo est en global, il y a Brazza, dans l'Afrique, Mobimba, pour capitale Afrique, il y a Angola, dans Banza Congo. Vous comprenez? Culture ancestrale, les Anyonso, Afrique. Lelo Kimbangu azawapi pona bino. Kimbangu oyo tozoloba o azana nkamba za ekekwa pamba bacha vrai Kimbangu corne za tilelo na Belgique. Ne tchaku escalade ne tilelo na Belgique. Yango nazo yebisa ba combattant ni mission auto sala. Na bo pekisa ba mise ba beta. Mais biloko na biso certain na biso ne so batela bino na mise na Belgique. Pona nini tie bo bunda na to banana na source. Zela Kimbangu yo place cercueil wana za refungama mukie. Nzoto ezana kati wana wana. Kimbangu te lelo corne dans la Belgique. Wana ezana nani? Kimbangu te mon frère. To tika nzo kende gauche à droite ezaki Kimbangu te. Ti lelo corne Kimbangu dans la Belgique. Na bike bato belé ba oyo baza bato ya Kimbangu côté kuna. Ba ofinga. Ba koloba na bango ba koloba. Mais na sa moté ba bike na loba vérité. Omoni, est-ce que bike prince na biso ne chaku. Tom na ye izana manja Congo te. Tom na izana mise na Belgique ba tsango na ba vitre. Ba esprit na biso ba likeko na biso biloko na biso nyonso eza kuna. Banzambe na biso toza ko sambela eza kuna. Parce que pour que peut-être banana nunani yango zo mona ngai na félicite ka Mbuta Chikeva na guerre o ya zo bunda. Parce que Mbuta Chikeva kena même ba pota na réclamer biloko wana. Parce que bino ba combattant. Bino bozaka bo fo musicien moko beso wa hier baniko chama kelele bala moko boko chama kelele pourquoi te botele mina likambo na biloko na biso pouvoir na biso na ezonga mais Kimbangu bazaka na bana pourquoi bakoko na wana pe bon wana siko question wana fo tuna siko bana na ye na bato basambela kakuna ponga sambela na bango te so différence ni bocha ya Kimbangi parce que bango bandima Jésus biso bandila Kongo msusu ke ndeza wana to ndima Jésus te bonimaka Kimbangu to ndima Kimbangu yango mona ke mbila o biso ba ne Congo to tanga mingi o iza vraiment to na de mbila donc que des prières o iza clé mbila iza prière iza prière na otanga tanga premier mbila o iza la ki to singa ka victoire iza to tu nona muna mvita wa silwa mvita puluso Congo wizo fumandungunu ngie fumandungunu mudu muka mvita do uza sasa makisa maku mungiza kunata chikumuso Congo wizo fumandungunu ngite la kisike fumandungunu iza tout le monde a victoire seconde donc tout le monde a bitumbo zo filate oui zo fuma ndungunu yaka yo mukonza victoire nge fuma ndungunu mudu mukamvita donc yonde mukonzi ya victoire oza kaso zo bunda ozo pumba do za sala makesa modo yako sangisa ba adepte no mutu mwindo nyonso oui zo fuma ndungunu yaka yo mukonza victoire ingeta donc et suis satin prière wana donc batri so zo landanga fo bukanga prière bo kuma to bo benga na komela donc wana otanga ngo déjà et ça c'est ko auto za ko populaire masasi tete nona muna nitu za bisengo wiza ofuma ndungunu wana tuko focha ubanda na nitu za bisengo wana zonge pa mona ntsemi non iza yete oh toto la bible na biso makongo wanga bibino boye bien ngote bible ko keluka to makongo keluka ezani ba keluka ni za maga Ancien Testament na Nouveau Testament mais vrai bible za makongo bible na biso bakona za bakoma za makongo ekenda wapi Babylone bino mobe bo tufango non yozo kende ba Dubai ozo kende ba poto zela est-ce que tout le monde a zela lobelo est-ce que vous comprenez ba Gucci ba nini oh mais oh nata janit o moni nini za wana na sa pe be mission ba teni nanga soko yaki nanga la teni obote ozwinga na nzela on comprend et là on mona ko lobelo zani mon frère oh nyo sizo mona bona obunda lit na zo lancer ba message
na osala part na nga yo poza peuple Congo sala pe part na yo nga part na nga yango na utaka musika ermo na zolu na uaka bakame na futa ba vol pour sala be mission pour na lamsa peuple Congo na osala part na nga mon frère. Très bien, très bien. Na sala part na ngai na tambola na kepi pour na rana esthétique. On comprend? Mais tu chaka kepi te bo poto kima batu. Tu te rappelles ba menace na makambo na mamoto lobaka. Très bien. Osomo. Tu te rappelles ba menace. Mais le lot on a petit à petit pe ba te belé pe ba komi ko lamuka. Ba mo comprendre que il faut tout ça la boye. Est-ce que mon ancien mine bofana na isa bino pe kimbango abotaka? Bon, mwanda chemi kimbango vraiment pena abotaka. Wana is vrai. Wana is vrai kimbango abotaka. Mais si côté kuna eloko ni eboma siko kimbango ba côté ça na business. Hein ba côté ça business mon na carte na ba politique na carte. On comprend. Kamba eza mabele centre ya solo, kamba eza place mambo. Bon siko likambo wana omoni nga na ko filter te bato kimbango. Mais na lobby vérité non wana vraiment na kota na terrain wana te. Mais na lobby vérité c'est oza médecin. Oui na médecin. Tango ba melisa otuma ya kamba. Babika kanango. Mais bateta on a combattu so basabe on a combattu kimbango ye moko le père ba guérison mais so ba ko si jésus na kafu ne simbate pona na mela mayango te yo na mela te ata mabele na olia te na makenda te na koma pe kamba kuna na koma boni ni election ke nzota kimbango eza na kamba eza ye papa na ebiso eza ye te est-ce que yo ndozano yo na tuna question moko bo yo zandoki nga zandoki te mais siko nga na zandoki zandoki nga na siko na mtapumba na butu yo siko na mtako bloqué wani za kora kimbango bota mapapo zandoki do lia no misina batu non kindoke kolia batu te ngata kindoke kolia batu te maître nyonso il faut dans un chichique faut ça la voyage astral mais yango na kindoki yo okoti na moi te na kamba mais na buto yo kokoko ngande na zande ngo milimo eza tiki yo poleki ngande na za yo leki milimo eza kata kamba wande kona ngana lobeli yo bo bien kasi ça voyage astral to na ki de kuna osinga personne e mongo fumu tout mwazali na osinga permission. Si tu penses que le lot na Congo l'esprit de Kimbango n'existe pas. Ils sont enfermés na Belgique. Ils sont enfermés na Belgique. So qu'ils a en Belgique Congo dans Belgique Congo tout va bien. Na Congo biso tout va bien. Na mon émission faut tout ça la deuxième épisode pour vacciner biso qu'on a coupé. Donc faut deuxième épisode des ala. C'est comme la souka. On s'appelle l'émission. En tout cas on s'appelle l'émission. Na sepel na plateau voilà na sepel na organisation na sala be monsieur belé mingi debout hein. Mais en tout cas vraiment na ko linga bino ndenge na sepela ndenge sala musala na yo merci beaucoup vous allez vraiment na katikati merci beaucoup bon la ça fait ba message na biso nga na lansaka biso ba jeune to zela ka te mukonza mboka pesa ba misala to teka ba mai to teka ba tondolo to teka biloko moko boy to mi aider nanu. On comprend. Et ça quand tu sors autant que ça licencié faut que nous salariés na bureau na climatiseur chata cabine quoi to bandata na wana po Congo bonga osomona ba jeune to telema to kwanga maboko te wambali kitoko mais olimi wa simba lisangu na yo oso comprendre mais ça na ba cho muzuni azana ngwazo linga liga mer moko boto afana na kwa beta matolo mais yo to sala msala na o dole na mtoki na o très bien donc to telema biso ba jeune to kanga maboko te to zela te Congo bonga biso ne to bongisa Congo. Voilà, on était là avec Maître Noir qui est médecin aussi, qui est maître spirituel. Nganga lisusu. Wana yomo. Diabulu. Diabulu. Satana. Nyonso. Ya zanga kindoki. Donc nga fait ça délivrance. Je voulais pas qu'on délivre nga. On faut pas partir, faut pas ça. Jésus, to la tissu. Nyonso nangai. Moko ba délivrer lui qui nous ko bimis. Ah, non faut pas porter mon dans tête. Donc on a des missions de beta ba million. Nabi ata ok papa Léopold Mutombo yo obeka. Rien. Nga o ko mi ko délivrer nga yemo ko dai. So chete be benga moko na plateau bisa mona fuka mi bo délivrer nga. Boko mona ndeko kanga mawana. Attends mais pasteur la ko na ili. Pasteur a dit chéri là. Samuel. Non, tout le monde va combattre. Tout le actualité, mais tout le monde va combattre. Baba parent, tout le monde va combattre on a plateau. Bon et dis-moi.
Et donc, oh, viens, c'est quoi, on dit, malheureusement, il y a pile sur le sila raté. Viens, ça n'est qu'à vieux, mais viens pas l'embi. Au bout de ma génération, vous êtes comme ça, comme vous. Il y a des beaucoup pipi sur le sila raté, mais à l'embi déjà. Voilà, ça n'est fini. Numéro de téléphone de Abazu, peut-être ce qu'on peut clôturer. Donc, plus 243 89 124 8871. Ce qu'on moni na Facebook, au commis Maître Diable, non, mon andé na tritaka. Ok, na. Tosisi. Oh, tosisi, peut-être mon n'a pas sa place au Zouranga. Non, mais on a un appel normal et l'équité. On a un voyage. À quoi comme il na Facebook. Na Facebook, on met Diable Noir. Au comment on a page na ko bima on ande na traiter rabatu na Instagram on met Diable Noir au comment on ande na traiter rabatu na ça minute o amona ko benga o bengi premier 5 personnes ko benga nga non ça la bomba comme fait ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci Maître Noir. Merci à vous. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Restez toujours scotché sur votre chaîne chez Chebusso Télévision. On a eu à avoir un beau témoignage avec lui. C'est vrai, on a parlé de tout, mais de retenir un peu l'essentiel. On se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro. Si Dieu ne revient pas, on sera toujours avec vous. Restez toujours scotché sur votre chaîne chez Chebusso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Au revoir. Et ONG Vida est lancé Bongo, opération Sunga Orphelin à $1. Alia, Amela, Alata, initiative de Maman Emily Setimayinga Mwasinzambe. Na $1 na you, tu peux sauver une vie. Notez bien, descente et cause à la Bongo, na ba orphelinat, Mokolo le 24 décembre 2021. Mais surtout ça, la Boulam, livre souvenir et fondement. Même après la mort, même après le retour à Christ, il y a Misana Bisso et témoigné Bisso Liboso Nazam. Bien aimé. Total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre $1. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimayinga Nzamba Pambola yo pour na ONG Vida. Na $1 seulement et que permettre ONG Vida Bakende à collecter en Bakende couper ça ba orphelin na opération meneno ba osala le 24 décembre ya année oyo na kola na moi passe mais nazala orphelin na yebi bon est-ce que o azangi ba boti celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel toi on a pour ça to c'est ça bon $1 à pam et ko foutre la orphelin mon classe to pesa $1 ya pamba pour na bonne année orphelin azanga losote sosote fufu ya koliate to bimisa Christ et quatre personnes to pesa na autozano $1 na linga orphelin on a lobby $1 na biso ya ndena olo babwe benga na numéro wana opesa $1 no ndenga na zo pesa tout à l'heure soki ozalaka motema malamu ya kusunga tala kanal malamu ya kotina mbongo na yo tole bongo na M-Pesa e-bank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya koboya kopesa $1 na ONG Vida pona kosunga bana etike façon na ko papolela ye akolapa c'est le pasteur Lité Akanda Mutakala Nankolo.